Mbote na bino, baboni fidèle ya Femme de rêve télévision, chaîne na bino ya Malonga, chaîne toujours ba bino mikolo nyonso ete. A toza abonné pa ba mamboni, pa ba mampasi, mais ko zanga te ko zala abonné na Femme de rêve TV, awande makambo Malonga ezali. Donc bo s'abonner massivement, soko beti ba ko landa biso mokolo lelo, ezamba ali buso, mais nga na encourager yo pe na yebisi yo ke oza vraiment na molongo, donc oza na esika ya solo solo. Eza bongo mama Yvonne na bino. Na micro mokola lelo atako boko mona ngate kasi nga na yebi ete plus de 2000 abonnés ya chaîne na biso Femme de rêve TV boza wana ndenge kaka ya Laurence Okoko tobelelaka ye bokoto. Donc bokota mpenza ebele bokota ebele tosolola masolo ya vie, masolo ya bien, parce que na Femme de rêve télévision toyaka na masolo ya pamba pamba te. Botunanga mama Yvonne lelo oye na likambo nini? Mais yambongo naloba likambo na ye nango nangeaka bosimba ke mayi tokoloba lelo to masolo tongi tosolola lelo. Eza bongo espace ya sika, eza bongo tranche ya sika, awa na kati ya Femme de rêve télévision, eza bongo ma conscience me reproche. Nde balobaka na lopoto, ma conscience me reproche. Eza bongo émission ya sika, to tranche na biso ya sika, oyo Femme de rêve atie wana po to solulaka masolo. Masolo ni to bando solula. Masolo yo mona oyo moko yebe te conscience na ngati lelo ezo reproche nga likambo bwe na salaki likambo bwe na loba baninga msuba oke na nzelo nga na koya ndenge ni bako ko bima. Donc de partout où vous êtes bo tindeli biso ba masolo na bino, non numéro na biso eza affiché wana tokobete yango na kati ya tranche na biso ya masolo ma conscience me reproche. Donc conscience na ngai ndenge balobaka na linga linga la peza ka moi pauvre hein? Conscience n'a pas reproché à quelque chose. Il y a l'élo, le quoi la, la loba qui ne bandile te za makamba ko solo la. Na nga kito solo ali solo ya bandi ko basi. Nde kuna biso moko a moi si, o ya bandi moto ya mbo kope sa biso li solo ango. A lube te mama Yvonne, bo beta vraiment sete femme de rêve, bo la la te. Makambo ezo okome la bana basi, awa na ville province a Kinshasa, za makambo a somme. Makambo eza ya somo yango nazo insister soki oyo kotindeli mpe moninga kobomba te tala ndeko conscience ezo reproche kaka ke likambo oyo osala likambo eleka na nzela na yo tala ndeko mosusu mpe koleka na nzela na ye eza malamu te tika kobomba likambo na motema ndenge conscience ezo reproche kaka ke loba tubela sala boye luka basala nzambe tubela mais beta pe lisolo na Femme de rêve TV po mokili mobimbe yeba bayeba kendaka losambo te bayeba aza na bapasteur te makoko teyama na nzela na yo soki yo oye na lisolo na yo obeteli biso lisolo yango eza ndenge nini mama Yvonne alingi abeta bino lisolo ya ndeko mwasi moko toza na na ville ya Kinshasa avandaka na Bandal. Ndeko mwasi wana azaka na kati ya mwa mikakatano tanto ba mikakatano bongo tozo omona moi pas ça ressemble à jean sur la jeune fille boy on de connaît obet ali solo sa jeune fille ta boy coupé sa mboula na ye ou ye pas ko landa biso ndenga lo baki azana vraiment na besoin ba conseil puis ba prière na bino soko zape okozanga li solo ta msu conseil na yo nde koza malam pour na ndeko wana yango na osenga ndongo landa nga boy s'abonner oui bete li solo ta msu na ko silisa te bon suite Olanda on wa biso ko s'abonner te la Femme de rêve TV. Dès que moi si yo à sa jeune fille il y a ba 21 d'années avant na kabongo na bandalungwa to bomi kombo na ye to ko pese ka kombo lo kwa Amado. Dès qu'on a biso Amado avant na kana bandal aza na ekra jeune fille azo débrouiller vie na ye aza a mo kompe na ye pisa ki mo ba 1 franc ba 1 franc wana ezo sipir te na ba besoin aza na ngou. Le mot baby conjoncture ni toza na ngo na ngonga oyo na Afrique ata na monde entier pour te bi ke batebele pe na poto mo en position mobulu makam na lobo na kosite Nicolas Grace na Suisse Basel ayebi et de mikolo penza même la grâce décoration eza penza mo matata de comment si wana asa so azu mo 10 dollars na ye aki kosomba pantalon et pas pure serre na ye na matongi Namatongi wana tout ça ka leka na ba djoku pa mama Yvonne le kaka wana face à ya hôpital CBM za wana na école moke
stand numéro 18 n'est pas ouvert puis il y a qui n'a somba la jean naïe avec les serres n'a pas route à Turquie à yakan la jean bien mais à te grana épée moins cher te kouana qui n'a qu'à consomba babilamba naïe consomba babilamba naïe et au salaire t'es comme soussou de quoi ça qui n'a moins 20 dollars naïe albina qui consomba jean nanga à stand numéro 18 kawana n'a mis la roussomba tout ça qu'à pas n'a moko t'envoyer akuti serre naye ateka ba jean wana na muninga mususu azo somba penza muninga na basi ba koti koti biloko ekiko omitango ya calcul de ko mwasi wana azo tala bango kaka serre naye tuni muningo ba ndeko sa na ba calcul e na bosana ki ma chérie boni matanga eleka ki bien muninga zo nsi eleka nango bientôt sa ndenge nini nzambe muto asungaka Moninga zubilo kona ya kiri azaki na mtu kana ya libanda. Makamna kolobo ezate mamtu fonde. To bete anu masulo o ezo leka na mboka na biso. Makambo ezo leka na planète Terre. Ezate ko femme de rêve akende ki kuna. Yango to bi yope ya kana oya yo pondima. Ete makambo to lubaka to luko takate. Tango yu oya na lisulo na yo. Oyo kinenge to beti ya mo. Ndo ko konfirme ke. Eza makambo bat bazo bika. Eza makambo bat bazo vivre. Ezo se nga na biso nyonso. Non, le bama kambo tika mi la ata mwa so ye. Donc, ils ont ma kambo biso, ils ont tous obi kambo nambo kanabiso. Même ayer, ils salé maka, ils salé ma, ils ont continué ko salé ma, yango wana tous obi singa. Conscience na yo souke reproche yo, ko bo sanate, ko ka sonite, yaka bongo mbang. Awa, espace na biso. Ma conscience me reproche, na femme de rap télévision, to betali solo na yo et kende conseil pa baninga mususu pe ba mona ke conscience nange bande ko reposenga na likam me lokwa ande ko atu belinde ko a lobi ya ye polele na moni ete ngape ata na lobi polele te na komi soulagé parce que na zui moi piste de solution nenge bal bakana lopoto na zui moi conseil ndambe ke nzelo na bande ko kende ezala ki mabe nazonga nzela malam donc quoi les nazar directe nazo c'est pila kaka bokoto ndenge balubaka bokoto po makambeza minene ba mama e ba papa boya to solo la pe to pe sa solution nande kona biso moi si oyo atinde libiso o li solo oyo nde kona biso ndenge na bandeko koluba avant na kana bonda to pesa ke kumba mado to koma ki ndenga sa koma ki pa ser na ye akuta ki ende ko mosusu akei tango nde ko na koti na biloko na mutuka abosa ni bongo telephone na ye na kati ya magasin azongi ba ser na ye wana bengi akabimi akoti na mutuka na ye ba tele biloko na ye bele bele asomba ki ser na ye bengi obosa ni telephone abengi la kombo na ye tango abengi la kombo na ye oyo pa yaki na 20 dollars ne banda bande ko tala mais azwaki mo complexe ya moninga mo sia tali ke za generation nanga mais iba vitesse makasi bo ndenge ni fi on ane bien mais to ko saka ba generation moko mo volant ezali et puis moi koli penza ya malonga kwa na ndenge wana ndenge ba kinwa ska to sululaka tali moninga pe ngane ne moko apaka sero nde asa ya na biso mais moninga vitesse nango nga na na nguti ayoki kombo babengele moninga po ya kozwa telefone asali ka mwa kobaluka komaka kombo wana na telefone a ete akomi tolobaka babengaki ndeko na biso mwasi wana lokola femme de rêve femme de rêve obosani telefone na yo tango femme de rêve azongi ya na ngai ye chance eyo telefone a makambo telefone ekotikala te alobi lobi lobi wana azwi telefone ya ebimi akoti na mutuka ke eleki nango change so mutuka ya tika nde naza boye na boya wana te nakoma na nga na ministre eleki na nga yo na fille de chance ko ya somo kinshasa olali balali nakoma na adaye na ministre yango wana na change kutuma voiture so omoni kutuma makambo so aka matanga wenga omona kaka yo moko mais loka po yaki te ese eleki nango mama asaki ndeye na ye molimo na ye epema na kimia wana kuna banda asi lobuku na litama otala ye azonga bia eleki na nga yo banda oyaki ozwi ka eloko te te yaya moye wapi na banda ye koponapona kaka azwi mwa 20 dollars na ye asali kaka ande asalaka chaque jour wana topesaki komba femme de rêve akei na ye na mutuka na ye akei ye patikali azwi jin na ye akei kokenda kei sara na patikali ne na boutique na ye
Oh, avant la canabanda, tu peux se combo à madame, à son indaku. Quelqu'un à Facebook. Kine kou, ka beta maman, papa, papa, femme de rêve TV, boum. Tant que femme de rêve TV, bimi, à Tali. Ah, femme de rêve, à son moi. Yango wana. Alobaki, a commis la ministre, tala moutouka, tala oyo, a commis tala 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 biloko, oyo, femme de rêve alobaki, azan ango, tang bazaki na boutouki ya serwana. Allez. Serwana pe, aye bine ma kamouté ki ya luki. De commence à tinder li moninga de monde, moninga répondre à ta moni, ah, demande nazo tinda. Yé azo réagir té na komela e message akomela e message femme de rêve bonjour bonio e ozo e banga souté tokutana na boutique ya mama Yvonne na bajoko kuna sikoyo na zeka na besoin na mono taka yo fia fia moto fia chance taka yo lava nga za besoin kaka na kutana yo pina banda kotambola na yo oh fia nga tali pe oh. Yozo lukanga e sa va kastoko kutana. Bayo bengana. Akutani. Apesani rendez-vous sans que mama Yvonne ayeba. Akutani ba komi ko solo la ba kombe ba master. E master rande ni ne taka master so na je wana je te piki master ni kolo. Beba na te ni ni te ba mama beba ni kana Facebook bombe ko tambola. Ezala na ngo pete hein. Patricia Kodamboka depuis London na pesi wa mbote bele. La pêche bambote belé, code amboka Patricia. La pêche vraiment bambote belé, le quoi appelé non c'est pila. Ba maman nous soba kolanda biso, en tout cas au qui disolo bété la moninga. Tindele maman lien. Papa yé yo kama kamuzo le ka, na se na moya isika tuzali. Moi la moi si wana bandeko, ba komi baninga na femme de rêve. Au femme de rêve moi j'ai l'ikolo. Aye une fois nanda, deux fois, trois fois, quatrième fois, ah, à kokiti. Moninga e. En tout cas, banda premier jour na mona kona ma djokopa maman Yvonne. Na kraka. Na mituni vraiment, nga no toa série mo comme yozo vivre, na vitesse makasi benenge ni. Ah, nzambe kaka te, yobi kaki sasa ndenge za la kati. Nzambe kaka, nzambe soit te loboko, muta osimbo. Azate. Onza ma oya ya la ksa pe baninga soso ke église ba mema pe baninga église bongisa yo église fongolose la ksa pe baninga o linga bongwa sa vana yo ki oyo ki esi bon afandi afandi ba mona na ka ba mona na ka ah ba yo suku mona na même pas un mois ya bandolo ba ko la ksa na la tsoni na ngoyo dingi sa va lo ko yo so kanga ma kana la tsu église na biso na sa nini. Non, là, qui ça y est. Moninga y est, tu as les jours. Soussou, ôté, le locas, le quoi y est, tina, manga, ka, to kende, kasi, église, na bis. Oh, problème, koutouté. Moninga, me manga, ka. Dans son aké, passe, na sambe, pour nan, oko, bon, nan, bala, mako, komi, le quoi, nga, olingo, koma, le quoi, nga, manga, ka, ka, le quoi, la yo, nan, le vaka, ba, ministre. Papa, so, komuni, ba, ministre, baza, tata, chauffeur, amoba, le ministre, wana, bo, pesa, na, bi, mba. Yanga na olinga na sokata ba 50 100 yoza no ka ndo zanu nzambe bongo ngai na za ata disciple no ka kana sokata mo ba 100 ta mbai na nga copain ya kana ka ba $5 ba $10 ba 2000 francs moninga pa le bien ça va le ko lui femme de rêve et bien femme de rêve va vibrater ni ko tcho le bali mo na nga c'est bon moninga bonga mi jour soit bengi to ko ke ndes ko lelo problème te ba mema ni pou wana na mutu ka ya kotie. Tokia boluka pasteur bakomi na ndako mobo lokola na kasavu to tsakabu parce que bakenda ki mosikati to boyi mo ben 10 po moninga yo kasa to tan kombo na yenda bakomi na ndako ngo bakota na lopango ndako a manzanza ndako a manzanza o ndako ngo to yebu pasteur na kata ndako a manzanza lopango monene boye to kota yo zela yo bakomona yo kanga ka mndoko zela ngana sa nini na la kisayo. Nozo mona batuba ko beba na kisaso likolo ya envie to lo bango clairement. Ko envie c'est parmi babiloko mutako ko linate asalaka. Eza mabe makasi o vandika na mutema ko envie ozo envie ka moninga ozo envie ka moninga. Tant yo zo envie moninga soit.
ba maman soupe ba zakana ndako okobanda ko conduire mwana na rien parce que moi la mon dieu zana mwana zakine n'espère pas envie te mais yo maman lokolo linka ka mwana ko malokola omoni mwana nanyote asomi le pango te e nga pinde ndi na bota ba basite ba maman bino pe ba maman bo mema bana mabe ma solo na ko beta soko s'abonner te soko tika nanga te eza pasi oye ba esuka kindenge donc tika la scotier na femme de rap tv poyeba esuka kindenge nini tamba komi na ndako wana tamba koti na ndako wana ba komi na lupango moninga wana koti na ndako tamba koti na ndako moninga ne oya otopese ekombo ya madu ya banda la tika li banda ah otikinga libanda ndenge ni teto zo ya ozo er moninga na femme de rêve abimi libanda abimi ya kaka to sali nini to kota bakoti bakuta na papa ngo apresenter moninga muta sala nga yeyo so na zabo ya kuma bimana ba ministre mamno sina zala ngo muta sala nga yeyo papa na tuni mwana ngai yopo ya ulingi basala yo nga penza na ningi kabo sala nga le ya zanga pele ngina zo uko malokola ye uko ndi mama kamna sa ba condition na kondima elo ka passe zati ah ok ça va lokolo ndimi eza malamu papa wana a bimisi singa après koyoka ye papa bimisi singa lokwa singa afumbwa mama mwa sinda zo betela biso lisulu Le maçon n'a pas la bino muta bete libi so ango. Wa yena li solo azo luka conseil na bino. Wa zo te ya bana na bino, ba mama na bino, ba camarade na bino. Eza fiyo avanda kana bandal to pesa ki kombo ya mado. O ya mviya ki moninga, peut-être na ndenga bande ki ko za la maltraité, to diminuer na ndaku na bango par rapport ya mwa bozui, par rapport à ba génération na yena quartier na veni, na famille. Yenda yena li solo yo to betango. Kofanda bafanda ki batelema ki plutôt na kati ndako wana basimbi singa mwana mwasi to pesa ikomba femme de rêve asimbi singa o to pesa ikomba mada simbi singa papa nganga basimba singa te asimbi singa nini ya fumbwa omona kindoki ndenge erene kana mboko yo omona ndenge misala mabezo za place makasi na bavi ya batu likolo ya banvi likolo ya ya ba mama na biso ba papa na biso ba yana biso nde ba tindi kaka biso koma lokola ye obandika lelo ningo koma ka lokola ya la patrona et ça passe aussi maman moi si wana na panga nga na pam de rêve ba simbi singa to bambi ba onka ba kombo balimwe na ndako bazalaki na kasavu bwana ba bimi na mboka mumbuye na wendi Moi, moi, ça, c'est son beau kawana. N'est-ce que tu as un film nigérien, un film qui a été un film na singa fumbwa kaka bolimo na kata ndaka manzanda boko ebima na wenze mo boye bazoteka banyama bambwa basoso bazoteka teka kaka biloko ah mo mo sa ndiko kama me a to bimi wa to yo nga basala yo auto na so a to bimi apela ndenge ni to bimi kasika to kokoba bima ezaka pona bolam nao o matinga nozo se sacrifier plutôt pona kaka bolam na yo ozo mona ke ezaba sacrifice ngona osala Pour les gens à bien. La peine à ça, le col, le comaca, le quanga, au comaca bon. Bacomina, vous en avez à Soso, papa n'a dit, zoa, soso moko. Maman s'en a tuné, zoa, soso moko ponani, te zoa, yo zoa kak. So, zu soso moko de, ou yeba, dengenini, toko sal. Maman s'en a simba, soso mona, soso zo boya, soso ningani. Mais papa, tu as 60 ans, c'est joyeux. C'est joyeux. Komo na makam nenge lika na mukilio. Oh, soso omutu. Babi omoni nini. Ataliwe soso, elunga mama. Basi kolanda makambo anate.
zwameli katayi. Na katayi, aza soso katayi. Mwa mwasa zimeli. Alinga kaka katabwe, elungi na mama nipi haya biyembe pia evandi etalibu. Elungi mawa, mama soka mawa. Mwa mwasa waki, o mama nangaye. Mama na ondenge nini. Mwa lingwa memaki abime, yopo na nini ngoi kisanga soni. Nga na kezwa papa batu, wa salanga, haya kusala, yu wakuloba mama abini. O sona bomi mwona te mama kwa kufa kuna ndeni ili unebi. Mama sase, boso mama mna kufi sani. Yo mtali boso bo mama. Toyo mtali boso ozana mkilopo kufi la mama. Mwa mwasa kambu ya. Dom sona kata u mama soko kufa yozo mwona ngono. Mabeko sani. Azongi simba la mwako makanisi. Don kufi yo yo banda ko beta masolo na boutique na mama Yvonne kuna ke. Matanga ya mama. Abi ambo. Tike suyo ya samu tabakishi. Ameminga wa ya sabu mama mana. Alinga pena saa nini? Na bu mama mana ngaye. Ba mama bote ya bana. Kolo babwe sabien. Bozo talabiso ba vio. Zo kota ba komante. Oui. Me kozo a konsey. Tangu konsyansu zo reprosyo na likambo. Ata na bana na yo. Lo bana bangu bana Nzelo nga na tambula. Tala konsyansu le yonde zo salanga. Binu bu tambula ngote. Bana ngaye. Tolio na waka kina Femme de Rêve TV. Disolo mama Yvonne abetara mkuluwana. Tala, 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 tala. Ndi na olu babwe. Bo s'abonne massivement na Femme de Rêve Télévision pour ma solo ya boye. Soko za abonne te. Okorate e belé, okorate e belé. Donc, ese ngolange za ke plus de 2000 personnes au Bozali, plus de 2000 abonnés. Oyo baza fidèle na Femme de Rêve TV parce que awa titre à l'okouté zate donc toza vraiment na souci ya ko servir bino nenge kaka ba tante na bino ezali nenge bozo zela to sala nde tozo sala kaka nde na zo betela bino li solo tozo kende za kokoma esiko bato ba zela ba yoka fi yango abomaki soso abomaki mama na eto asala ki ndenge nini sabone na Non, c'est là, t'as 5 abonnés, so bobe, t'as moi 5 abonnements, car wana mba moka. Toto si, ça n'a biso liso, n'a biso. Merci beaucoup, n'a mandi kone, so ba landa biso depuis Paris, na pesi bino bambo te belé, boza e belé, yon landa biso na Londres, Marie-Jeanne Mambon, na pesi bambo te belé, na gelor se fi depuis les États-Unis, na pesi bambo te belé, la batunyon so baza na Angola, bino so bo landa biso, bato baza na Kinshasa, na pesi bambo te belé, baza e belé. Pourquoi pas, maman, recette toi assister, biso pe dans Gongo. Merci beaucoup, merci na batu nyonso vraiment. Bazo continuer pour s'abonner na Femme de Rêve et TV. Et ça, bongo, tranche, on a le baki ya sika, oyo Femme de Rêve TV, a tien à disposition na bino, bino oyo, conscience, zo reproche bino kalika, moumoko le baka, c'est konde na bombango. Maman, yako beta liso na Femme de Rêve. Bato bako kufa, ba yebi makambo yo komela ote, petre dezo komela pe bango. Benga biso na nimoro wana iza afiche, bongo obetele biso li solo na yo, biso pete wako kabola, na ba yeba sobazo landa biso. Ozana na abonete, sabone po mbala sima pe, ozana mbala moko notifikasyon ya masolo ya sika, na kati ya ma conscience me reproche. Eza bongo mama Yvonne Albino, nde ya zo obetele abino li solo, Toloba ki te fi wana babimi na mboka moko ndenga explique biso mboka ngweza lokola bene tangu kaka fi wana boyi ko boma sosa lobi ya ko boma te moninga na siliki abandi ko swani saye omoni makambo luki boye na boye papa nganga pe abengi moninga wana me madame comment toi aussi sina mutu na yote omemelinga yemba la moko ndenge ni yomo ko yebike awa bayaka maboko pamba moko zonga maboko pamba te ko si o komi na mboko yo ozweli visa te ozana passeport te okoko zonga bongo te folo ke sa nini etikala eske maboko pamba toko bima bia awa abi papa zela nani na solo anaye moninga na bia ko so ananga te tika nga mona so ana papa papa e yaka to solo la beni pa nganga poza pa nganga zani pasteur toza papa nganga ba papa ba sokola bana batu ba papa ba fula bana batu vana ndaka manza na mfula bana batu Donc, Ezaki Bongo. Sikoyo, Maman, n'a pas été la abonné à l'absolu, il solo moi, ma casse, awa. Il solo, oyo, ce qui te casse, awa, va te voir si, kamakasi, vraiment, va te voir si, kamakasi.
Si kelangai ngonga ngapi na réfléchir bongo na koyeba ndenge nini to kosala ko mitumusa na ote yo sa papa na ngai ngamu na ebinde ni to swana ndenge na biso moko po yem ta memaki ngalo ko apasa meminga na ebinzela donc na kobunga na ngali susu te na ebinda to zonga na biso bo pesa nga ka 48 heures na réfléchir ndenge nini na kosala po ngamu ko siko na ya tous la penda bien bien panganga bibongo ya bongo ça va lokolo bibongo nga na peso 48 heures na kozela yo na yo yoka réflexion na yo ndenge nini yo moko se reprocher par rapport ya vase salisu ya ofele tous yeux l'autre côté par rapport ande basala ba vase jamais ba gagner aka pe makila bo na busko wana bazwa ki l'autre côté panganga bi na tikelo 48 heures tant papa na lo bibongo ba simbi sou singa ba omisa tu singa ba nga fumba batambula nango tangu basi mi panga ngasali kanda asala kabu babimi na kasavu nanda kuna mama nzanda bazalaki ah to bimi awe boke malamu kasi mama to solo deja te ok 48 heures to tike le so réfléchir bon sali ni ozongi to bandeni to clôture rien moi moi ça bimi na moninga na ye ba komi ko swana moninga na zolo bana ye en tout cas so na ye ba ko za mo ma bebo lenga na memote suko mundo mulu so moni makambwana ko bete la mutu di solo ti so ke bete ta di solo o ezalaki italio e o komi la yo nga na ko ta ti mais ti kaka moli mo ko ndima ka makam so bazo ye bisa yo lingo ye bana li kambo ngo za nini mais ndongo e bisi papa kuna ke 48 te kende réfléchir 48 o sala nini ozonga posi lisa makambo luki moninga na ese pas de problème na osala ba koti na mutu kalukwa femme de reba zana na mutu kana ye pou bandan ba monika na porte mutu mo boye po ba mona le masane azana na mutu kalukwa ki kamande pe wumela kite ba famille ebi na ngote mama ivon pa teke la bomba lamba ebi pe teke ba koma ba camarade Lara qui kama to kuta na banda to lia poule mayo to kuta na wapi to kuta na matonge nde ba kuta na kuta na akaka ton ba kiti a komi ona depose moninga moninga a balusi mutuka a kei nde ko na biso mado a banda tan ka fungu li porte le pan na manga ko ti boye nde ko abeli li boma nde na lo bana bino boye nde ko na sa kata ki bilamba a beti li solo kutu tende ba ebisa ki na kati bilamba batu bagangi nini babi kaka mutu kamoku uti kukitisa ye awa. Mena kata mutu ka tuchaki kate na nazaki na kati. Akitaki ni normal ma kaka tanga kutu na lupangu na bangu boye. Ibo mebanzi. Don li solo wabete la bino. Nde kona biso topesi kuma madowa na. Azo vanda na iglisi. Paske soki intervention nzambe te na makambo yo. Kimi yoko zalate. Batamboli. Nzamba sungi bango. Ba yiko koma nesika mosusu. Ba pasteur babondeli. Ndo kona biso conscience e yiko zonga. Akomi ko zonga eskoyo, muke er moko zongi normal, er moko e beti li susu, er moko normal, er moko e beti li susu. Donc, trouble pende zo salima. Sko tala kara na ba conscience nendenga zon zongi sa muke ana. Abandi ko beta li solo. Azo yeba na dati. Bozo ba mkona kenda ka boye. Bozo yeba tu sala ka boye. Boye bifi moko boye. Kamara na mwona soka esika boye boye. Makambo na olo babo ito. Tuko zali solo na kati ya eglise. Esika nde kona biso au to bengi komba mado. Azo fanda. Po mwaya bima na eglise bezate. Po oye zo zile li banda tu yebi angona nute. Malobi nenge nzamba kango linga. Na olinga te batu suba kwe analibulu wana. Conscience au réseau reproché au Likambo Moko. Conscience au réseau lobilo que Likambo au sala isa malamute. Pas à côté tout belat. Tant au bengi femme de rêve yaka. Nanzamba monike, au lingi mokilie changer pour na yo. Mi balé mi sa tout ce qui nanzela na yo babiki. Nzamba olim sa otende ni.
Espace na biso yango yo femme de rêve TV oyé la comme nous ka toujours makamba kitoko. Ma conscience me reproche maman Yvonne en la cabine tokutana bino bongo mbala esima. Bomituni maman Yvonne siko suite bozia. Boya. Oh na bisi bino na yango wana. Asuki ndenge nini? Nde kona biso mada za na église bien que mutu er moko normal, parce que zala maboko ba sala nzambe. Je m'excuse, mais je suis là. Donc, si vous abonnez, vous abonnez parce que l'espace est dans ma solo. Donc, des histoires vraies. Vous avez vivre si des histoires vécues. Vous avez dit, Bosse abonné et belé, ngana bino to koutene bongo malasima, pona histoire moussousou, so ki yopo otindi ya yo, yopo ki batoazé belé bazo tindo, to ko beta peka ya yo. Don so otindi mouta liboso, to ko beta yo liboso, ba oba otin apé ota sima, yabango pe to ko beta mbalasima. Na lingi bino mingi, bo benga biso na nimoko, oye, eza affiché, bo ko mela biso maso na bino, bongo, to kabola. To sa la partage ensemble, ndenge, eza la ka pona ko zwa a solution. Merci et bye, à la prochaine. Mbote na bino. Ba abonné fidèle ya Femme de Rêve Télévision, chaîne na bino ya Malonga, chaîne yo toujours ba bino mikolonion sete. A toza abonné pa ba mamboni, pa ba mampasi, mais ko zanga te ko zala abonné na Femme de Rêve TV, awande, makama Malonga ezali. Donc, bo s'abonné massivement. Soko beti li bako alanda biso mokola lilo, ezamba alibuso. Mais nga na encourage yo, pe na ebisi yo ke oza vraiment na moulongo. Donc, oza na esika e a solo. Eza bongo mama Yvonne na bino. Na micro mokola lelo atako boko mona ngate kasi nga na yebi ete plus de 2000 abonnés à chaîne na biso.